Makambo zali minene, makambo za ya kosekisa, ya kosepelisa pe atu eloko na kosenga na bino abonnez-vous massivement, partagez la vidéo, commentez s'il y a des commentaires. La photo de la fac qui vient en tout cas de paraître sur les réseaux sociaux fait des boucas, fait parler d'elle-même. Alors moi naza ko sala moi analyse ya muke to moni photo to yoki to tangi makambo e komami wana mel era lo bakaniki menga elle est trop intelligente, trop maligne, bozwa kama kamunanga na série. Mwana mwasi oyo azoloba na ba geste, aza koloba na munokote, aza na ba aksio kaka silencieuse. C'est très dangereux. Bande wonanga bo sabone, bo partager video. Soki bunano bo sabone te, en tout cas abonnez-vous na chronique dinet yo place ya makambu. Bo partager video se boza ko sepela nango, bo like, bo panzelanga like wana soki bo sepela pe na video. Toko zongi la makambo 50 fois tozolo ba même chose mais na sous forme différente mais même chose. Makambo yo po falia silisa yango ekozwa na ye seconde ata mo kote. Makambo oyo eza makambo ya ADN. Soki niki azako deklare ki azana mwana. Soki mwana eza ya solo ya fali, fali pe azako banga, azako boya. Boke niko sala ADN tondima. Mais loko batu bazako bosana après analyse na makambo nyonso na eko conclure que fali bazako pousa ye bazako tindika ye na makasi asala likambo oyo soki botali bien mutu moko boza sima ya likambo oyo eza falite niki menga soki botali bien fali azako linga mwasi oyo azolinga kosala ye mabete mais azana force oyo eza ko diriger ye. Fali aza na force oza ko manipuler po asala makambo. Makambo bolobake makambo ya tribunal. Bato baza ko loba tribunal ezalaki te bazokosa. Tribunal ezalaki makambo ane ezalaki. Makambo ya tribunal wana eza. Me mutu aporte niki menga plainte. Mingi mingi se botali bie eza na mwasi moko bwaza sima. Na ukeneta msundaka na ketchup. Ye mutu aza ko force fali ake neko sala makambo oyu. Yangoza kokoti safali na ba petre na ba makambo ebele ya mabe. Parce que aza animé, si manaeza na mutu moko aza ko gérer ye. Ba vérité o naza koloba, eza ba analyse, e analyse eza ko concerner kaka makambo naza ko tala, o ya sali bo, o ya sali bo, o kumusu pe sali kuna. Yango naza ko mona ke, on dirait za boy. Soki penda niki aza sirke mwana, donc ya boti. Ce qui fallait azana doute que ye atikala jamais kokota kuna ko lave komi sukola ye moko kobima claire na makambu oyo asala ADN. Pourquoi za ko banga pe ko kene ko sala ADN? Parce que e ko lave batu e ko pesa pe ye penda ko batu ko zwa confiance pe considération makasi na fali soki ake ko sala ADN consideration moko munene e ko yela e ko koma na nini na faveur na ye. Peso ki eza likambo ya lukuta, niki ya komi, aza komi kuna makasi. Me, se ki ye interesa osi, niki atikali jame koloba ke mwana, wana mwana ya fali, ya boti na fali, atikali jame koloba ngo. Oyuko mwana pe aza kuzen, aza mwana ya ndeko na ye, paske mwana ya ndeko na ye pe, fali ya kobenge mwana na ye, paske aliasi ya makila ya bakeina, eza kukota tina bakuzen, koza bakubenga yika katonton. Alors soki eza pena mwana ya fali, ata akoki koma pe mwana ya fali paske bazana alliance ya famille a partir ya bana ekozala tamusu mwana biologique ete me mwana par alliance na bango abenga mikaka mwana po akobenga e tonto biloko ya ndenge wana na sansi wana nde naza kolobela paske tolobaki deja ke zemezalaki te bana bakufaki biloko ya boye na boye sika ekomi kozongisa batu suna badute eske azako akosaki ki aboti azeme bimaki me abotaki deja po mwana waza mwana ba 1 mois te aza mwana zo mwana ke ba 4 mois pendezo kende kuna ata ba 2 mois sika bino batu bozalaka na poto ba soit diza bo mwana kaniki bo yebi niki depuis azalaki na ba 9 ans bo yebi ye bo sala ki paparazi wapi oya kolakisa ki azana zemi te foto ango bolakisa.
pe bino batu oyo boza na doute bobi bofanda na France bo moniye bo yebiye pourquoi boza ko doute na makambo boza ko lobakeza ko pesa bino ba confusion parce que boza na poto boza na France kosala ki paparazzi kaka paparazzi nde bozo ko kate en même temps boza ko mibenga bino boza ba analyste boza ba youtuber mais ana boza ko kaka kinini na ko kondane na nga mutu ya Belgique ete mutu ya ba Allemagne ete batu ya ba bino batu boza na France wana bozo kokate ka kosala paparazzi kokanga e photo ya zemi lelo komi trop tard pa aza kosala vie na ye aza ko vivre penza bien sika bino batu oyo boza ko critiquer vidéo oyo ba photo ya bana ya mwana oyo ba photo na ebimi déjà ebele olia ko critiquer boyebi sika azala azalaka soki abimaka bokomona ba trotteze wana na mwana soki pa aza ko bomba paparazzi nini oyo eza incapable ya ko pénétrer ye baza ebele ba infiltrer baza ebele pourquoi bozo ko kate donc ya l'équipe non na makasi a l'équipe non na protection yango na za ko ba mwasi oyo pe bo pese moi respect parce que azoye ba déjà ko sakana na bino mutau ayeka na YouTube kala mingi te mais ayebi ko gérer bino bato bofana na ba YouTube soit disant ba youtubeur ba analyste depuis ba diza boza wana bozo ko ka ko gérer loka mukete na eloko na zongele lisusu azako loba jamais ke mwana ya fali azak alakisika ka foto alobi eloko te bino nde boza komema makambo ango likolo sika bino batu boloba ka fali akoki jamais kozonga kuna te nani mwana mwasho ya soki bipolaire soki azaboy boza kofinga ye boy loba lisusu parce que bokangi minoko boya lisusu na ba rezo bo banda koloba na tie ba demere wana ba Karine ba Marie Lorbino nyosu boya boloba mwa ba tie foto ya mwana boloba ki aze kokosa zemi mwana ye oyu boloba lisusu bole kana rezo boya ko contredire ye parce que aye na preve bino pe boya na preve na bino oyo kolakisa ke niki menga za kokosa boya na preve tondi mabino bilobela lobela basi moko boza eloko te banani oyo nani oyo mwasi oyo baza ko aza nani mwasi ya Edi Bajata po aza baza ko siba bangomi balezi kaza ko siba pena nyoyo demer azo simba pena nyoyo enana buduga boloba nana loba telema kozala ka jalouse nzambe apimela yo nini beauté nzambe mobali obala alinga kayote yangoza kozela yo bana mikie ba milaso ya ba YouTube aza ko beta bango donc ozaka kawana mwepe oboya ye ezate parce que soki oboyi pe edi okozwa mobali mosusu te sika bino boloba ki aza bipolaire mutu bipolaire ne mutu ashanjaka maloba zo change nani mutu ashanja maloba te na vi na ye bino boyebi stress oyo ni kimenga leki na kati soki to tiango na ndenge ya logique to zina no ba to longoli lokuta soki mutu azana mutu oyo baza ko menacer na faso oyo azwi ba menace nani mutu oyo akozala na système de facilité na ba situation ya boye mutu nyos oyo ayeb abenga mi pena mutu normal après ba attaque ya boye soki opike crise te ozana motema makasi me lelo mwana mwasho ya pike soki boba komi lelo kameme baba eta na yeso boza komona ba photo aza mwasho aza ko souffrir mentalement spirituellement ba makambo aza ko leka na kati basi ebelo baza ko loba baza ko ganga awa soki komeli bango ba kokokate ba ko craquer sika mna mibali na bino o nanu ba yebanite mibali o baza pe kitoko te mibali baza osala fierté ya Congo te bato ya kubaomba melamela ka bashimboki ba garçon moko boy bizarre bango nde boza kokangama na bango boza koganga mibali na biso soki mobali wana kaka atiki yo abandiko sakana na mwasi mususu kaka na miso na yo boko krake makasi meye azo krake te parce que nana pe azoko kako jere mobali te yango mobali ayaka azongaka azongelaka niki soko moni bien nde mwasi oyo ni fali alingaka me nani nana kecha pe aza mwasi ya business aza mwasi ya donc mwasi ya ba business me kote bolingo mwasi na ye eza niki menga yango bomonaka deta za ta fali azongaka kuna ba negotiation mingi to toza awa tozaka na ba makambo ya réseau
Mais na ndenge ya kati ba négociation za kotambola. Eza kotambola yango boza komona niki eza na système ya kolobate. So ya moni ke bino ba waro bozolo baza ko binsa bino ba preve. Mais soki ye alingi afungola muno ko azo fungola ngo sikere baza kusolola na fali. Yaza na niveau na bino te bino ba waro aza na niveau na bino te. Yaza kosolola nde na patron na bino. Niki eza kosolola nde na fali. Na ni bino te. Ya kosolola na bino nini? Bino so bolingi kosolola na niki bokoleke pa ba NK de Bundes ba Angelica ba Magali lo mama ba Magali Kongolo nde sika bino bokoleka bokosamba na bango niki aza jare oyo akopesa bino repose ya likambo nini po bino ne boza na kontra nini yaza mwasi oyo aza ko deal nde na mutu ya likolo aza mutu ya big deal fali aza mutu ya ko deal na bino te bobo melamelaka ba shimboki na quartier ba melasoneti ba demeure officiel ba Karim Mokonzi ba irresponsable ba incapable ba handicapé aza na niveau ba mari loro te yaza niveau ya ba fali yesoka aza na likambo bazo jigere yango bango na fali na bino te alors to pesa pe moi respect na niveau ke ye azo gere nde na azo aza ko dile na patron na bino mwasi oyo asali ete fali azala destabilize ti cheye e pa nana azo kokate mwasi oyo bopese niveau na ye soki ezaki penza bazalaka te nde lelo balobelaka nani te nani fali te niki te soki lelo niki azalaka na badekoro ya fali seke fali pe azalaka wana toujours alors tomikebisa tozala na respect aver bato baza kosala bakombo na bango dale nea mutu abimia komi pe mutu bopesa ye respect na ye soki mutu aza na posa ya ADN za fali bake ne kosala ADN mwana oyo nga na koloba te ke aza mwana ya fali swat aza ya fali te paske makambo ya bana eza pasi po mutu alobela ti ADN ezala pe ADN wana ekozala entre bango eza ADN ya ba réseaux sociaux te eza ADN ya famille abuo pia.